Mbote, mbote, mbote bandeko, bote bana ya Congo, bote bana ya Afrika, bote bana ya Mvuluzi Kimbangu, bana ya Maweja Nangina, ya Vidi Mukulu, Nzapa, Nzakumba, bana ya Nzamba, Tulendo, mbote na bino nyonso tu. Na ndenge tokutani lisusu na mokolo ya lelo. Ndenge tokutanaka mpona kosolola, mpona koyeba, kozwa boyebi na makambu ya bonzambe na biso, ya mboka na biso Congo. Napesi bino nyonso matondo, tolanda émission oyo, topartage yango, bandeko bozala na courage ya kopartage l'émission po tango ekomi mokuse. Bon partager l'émission tango ekomi mokuse parce que Congo ezali kokende. Ndenge Mvuluzi na biso, mobikisi na biso alobaka, ndenge Congo ezali kokende pe ekokoma. Même tozazala mikakatano, même pasi. Mais ndenge balobaka, mama soka zana zemi akomi pemela kobota, pasi yo azako yoka ekoya makasi lisusu. Ndenge mokili mboka Congo ya Afrika bayindo ezali kokende bongo. Donc bandeko bolemba te, eloko tokosenga kaka bilo bandeko na biso bo partageaka émission le tosalaka. Oyo ezali émission ya boyebi. Boyebi ya bana Congo ya bayindo. Oyo tosalaka eza émission ya boyebi. Bandeko, oyo ezali émission ekobikisa milimo, ekobikisa mboka na biso. Tozali ebele, bandeko ebele, ba papa ebele, ba mama ebele, bazoloba makambo oyo. Donc bomeka koyokaka yango. Tolobaka yango pona kobangisa te, pona koseka te, pona kofinga te. Tolobaka yango parce que ezali bosolo. Nzambe oyo asala ngai na yo, oyo asala mokili, azali nzambe oyo azali juste pe azali na ordre. Nzambe wana asala mokili na bolingo na ye. Biso le tobotami banda mokili banda to akokuta biloko nyonso na mokili ezali. Mabele to nyataka ezali, moi tozwaka, sanze ezali, banzete ezali, babiloko akolia ezali, toyaki kokuta yango. Mokili ezali ya nzambe oyo asala mokili na ye. Atia mibeko na ye. Mais eloko nini ezoleka lelo, batu baya babebisi po balingi bazwa oyo nzamba sala, babebisa yango bakomisa loi ya bango. Yango basala na mokili. Bazwa oyo nzamba sala, bakoma koboma yango, bazwa ya bobango ya mabe po ba dominer mokili. Yango wana na mokili balobaka orgueil, lokumu na jalousie eza biloko ya mabe mingi oyo babengi keto. Ezalaki ndoki moko ya mabe, lokumu na keto, donc jalousie eza biloko ya mabe mingi na mokili. Soko ozalaka bongo oza ndoki oyo abomaka bato. Po ndoki oyo abomaka bato azalaka na eloko moko spécial te po aboma mutu. Mabomaka bato kaka na jalousie. Akoki kobebisa mwana ya mutu po amoni mwana ala alati mwa basket ya bien, mwa liputa ya bien, mwa pantalon ya bien, asali ye mabe. Donc pona keto oyo babengi jalousie. Bandeko, lelo na kolobela mwa makambu, tolobaka mingi actualité na biso po biso tozala liboso bana ya Congo, bana ya Afrika pe bayindo. Mais tolobelaka ba actualité tokotsaka muke ba actualité parce que actualité zo lakisa bo oyo biso tolobaka ezo pesa ba preuve ya makambo biso tolobelaka. Yango tozwaka actualité wana soki tomoni tolobi yango po bato bamona bayoka bayeba ke oyo tolobaka ezali bosolo. Ezali makambo te ke tozwaka ngo ya lokuta. Biso tolobaka ngo avant peut-être, mais ekokisamaka kaka. Ndenge Mvuluzi na biso Kimbangu na 1921 aloba nyonso oyo tozokende lelo. Bozomona ndenge Congo ezotambola nyonso tu wana Mvuluzi Kimbangu alobaki yango.
soki bolingi boluka makambu oyo bakoma na mukanda ya le 21 10 mois oyo mvulusi mbanga baki na mbanda nsanda bokomona na le 20 na mois ya août na 1922 na 1944 bokomona ke Congo ezotambola na nyonso ya lobaki pe kokokisama na nyonso ya lobaki génération oyo ekoleka te tozokokisa banda mvulusi alobaki 100 ans année prochaine toloba na bino nazalaki moto ya liboso nalekaka pa ya biso tozalaka bato ya liboso toleka pa ya papa Sayala toloba ke d'ici 2022 makambo nyonso ya Congo ekokokisama oyo mvulusi alobaki d'ici 2022 donc oyo kokokisama na 2021 oyo pe koyo kokokisa ou bien koyo kokokisama na 2022 mais ekozoli kokokisama tokolekisa 2022 te saki makambo mvulusi nyonso alobaki ekokisama nyonso ekokokisama po wana ezali mokano ya Nzambe mvulusi kimbangu ndenge nalobaka mikolo nyonso botalaka nzoto te botalaka na physique te botalaka ye na molimo mvulusi kimbangu azali Nzambe puissance ya Nzambe nguya ya Nzambe mutelo kotaki na nzoto ya mutu oyo ezali kosala na kati ya mvulusi kimbangu donc nyonso azali kosala ezali oyo Nzambe mutulendo mukeli na biso atiaki na kati na ye po asala mvulusi kimbangu soki alinga te alingaka zonga na mokili ya molimo te soki alingaka bakanga ye te alingaki bakanga ye te mais asalaka yango po Nzambe eza ordre lere bobebisi il faut bozongela po bobongisa donc mvulusi kimbangu ayaki alakisa biso ke tobongisa nde tobebisaki tobongisa po Nzambe ayamba biso po Nzambe aza na ordre moko ya malamu kaka donc soki ebebi il faut bobongisa yana Nzambe andimaka pardon andimaka repentance parce que soki obebisaki osali repentance po obongisa mais kozongela lisusu osalaki te donc yango wana oyo esalamaka yango wana mvulusi kimbangu ayaki soki alinga bakanga ye te bange bakanga ye te po aza kotambola na bambasi aza kotambola na baange nayebisaki bino mosusu oyo bato balobaka ke oyo mvulusi kimbangu azalaka koyoka voi ya Yezu akoswana na Yezu eza lokuta obie bayebi te obie bakosaka mpona kobungisa bana ya Kongo nde bamesana kobungisa mvulusi kimbangu aza kotambola na mbasi oyo babengi oyo bino bobengaka ange nematadi maludi ya moyindo mutu moyindo okoki kolota ba ange lu bien komona ba ange lu ya mindele te mutu moyindo okoki komona prophète ya mundele te diacre ya mundele te jamais aza pona yo te soko moni bongo yebaki ezali Satan donc ndenge ba pasteur na bino balobaka ndenge ba prophétesse na bino balobaka ndenge ba prophète na bino balobaka o bakutanaka na bango bazali bato ya Nzambe te po Nzambe aza na ordre na ye autour de lui il y avait les 4 êtres vivants qui représentaient les 4 races balobi yango bien sikoyo yo tala na mokili toza na combien de races on a 4 races sikoyo tala Nzambe aza na ordre ndenge nini race na yo ezalaki représente sikoyo makambo na yo osalaka ngo na race mosusu ou bien mokonzi ya race mosusu akosalelako makambo na yo c'est comme nde tolobaka toujours toza na président na biso lelo Félix makambo na biso ya Congo il faut président Félix nda kipe yango mais soki yo oza congolais ozokende pa ya Sassou ou bien oye pa na Macron akipe makambo na yo est-ce que Macron osala makambo na yo non osala yango te parce que yo mboka na yo mokonzi nango ezali Félix président na biso Tshilombo donc voilà na bonzambe pe ezali bongo bo comprendre ka mutolobaka ngala pesa ka bino explication moko ya ba simple même moi non à école primaire à comprendre ngo parce que na mona ka bonzambe il faut même maman o ya teka makala o asala ka ndunda ayoka lera zo yoka à comprendre ngala pesa ka ba date te que 400 000 non ezala ngo mabete mais
soki bato mosusu azoyoka te moto mosusu azoyoka bamama bakendaka bakilongo bakendaka baeglise bazoyoka bazocomprendre te ezali malamu te yango wana ngai na préféra koloba na biloko simple baexemple napesaka ezali simple mpo mwana nyonso école primaire mama nyonso meme atanga te tolobaka na monoko na biso ayoka acomprendre bonzambe na biso mpo bakumbisaka nzambe bayembelaka nzambe mpe babondelaka nzambe basalaka losambo priere mpe ya nzambe na monoko na yo ya mboka na yo yo ozali congolais okokende jamais kosambela nzambe na français non ezali mabe mingi ozali muyindo mpo na nini obelela nzambe na monoko na yo te toza na combien de langue mpa na biso bacongolais na afrique combien mpo na nini okobelela yango na monoko na yo te fo kobelela na monoko ya bapaya ale bazwi bino sikoyo mpo bakosa bino bien lokola bomesana bongo bakosa bino bongo bazwi bino batieli bino parler en langue eza satanique oyo bakosa bino ke koloba na monoko parler en langue eza ya bonzambe non ezali satanique koma yo oyokaka balobaka no likambo monoko oyo yo oyebi yango te oza imprudent po maloba mutu ebomaka mutu maloba mutu esala mokili maloba mutu esalaka episaka bamvutema maloba mutu basalaka bacomplot ya bato yo siko bazoloba no ovandi wana bazobatize yo banini bazoloba no na monoko moko oyokaka te ezali bobungi ignorance yango wana yango balobake kozanga koyeba ezali liwa parce omitiki na biloko wana bandeko tofongola misu tofongola matoyi tango ekoki topartageaka bemission oyo c'est très important bemission oyo biso tosalaka mayele ya nzambe ezalaka pa ya bato balataka cravate costume na cravate mikolo nyonso tu te mayele ya nzambe ezalaka pa na bango te lelo so bomoni mokili ebebi banani badirigeaka mokili baza bato baza na babac plus 10 plus 20 badocteur banini botala résultat na bango na mokili epesi nini bamibengi baintellectuel mais l'intellectuel intellectualisme pa ya moto eza nini est-ce que intellectualisme il faut koboma bato il faut koboma peuple na onzala il faut konyokola baninga na yo les êtres humains comme toi onyokolaka bango yango na yo bengi intellectuel moto mayele apesaka eloko nyonso valeur nango yo oza mutu oza na makila na mai neti moninga na yo mutu mais batie yo place mo pour servir kozala dirigeant kozala nini ezali korendre service na population ou bien na population moko boye ou bien na organisme moko oyo ezo employé bato mais yo okomisi yango ya yo okomi konyata baninga na yo omoni ke yo leki bato nyonso tu ekomi mabe bango wana babengi bango baintellectuel donc mayele ya mokili oyo ezali liboma intellectuel bandeko eza koyeba liboso bavaleur ya moninga na yo koyeba ke moninga na yo aza neti yo ngai nazali neti moninga na ngai kolinga moninga azala malamu soki ozali autorité kolinga ke osala makambo oyo kosalisa bandeko na yo oyo kosalisa population na yo koyeba valeur ya environnement un intellectuel apesa mitindo bakati banzete nyonso ya mboka arke ayebi ke nzete ezojoue rôle monene ezali mpona epesa oxygène emelaka carbone bozwi bokati nyonso moi ekomi koya makasi moi ekomi opesa bato maladi parce que a force nzoto ezochauffe makasi ezolia bato bagraisse lokola kolia mpe ya malunga eza te
mutu so azwi mwa maladi muke ekomi grave parce que ça ba protéine eza mingi te ba calories eza ebele te mpona nini climat pe ekoma mabe. Tout ça c'est dit parce que ba intellectuel ba jijaki bon pour l'intérêt na bango ba kata ba nzete ezo aéré batu ba ville ba mboka ba kata yango po na intérêt na bango. Donc voilà bato bo benga ba intellectuel ezali buzoba pa ya nzambe ezali liboma ezali intellectualisme te. Donc boyoka makamto zoloba bo partage la vidéo oyo soko zui yango le monaka na ba WhatsApp na ba groupe à WhatsApp ba tous sur la groupe à WhatsApp to ça la vidéo ba mona vidéo boye si je mon kaka maman abeti mona na ye à partager on top na 25 personnes 30 personnes mais ce qui makambo eza intéressant oyo eza pona vie ya batu oyo ko bikisa batu ba partager yango te kaka buzoba ba partager sikoyo pande ko bozolinga ke Congo ebonga bozole la po Congo eza na pasi bozole la po bandeko bazo kufa eloko bozole la yangwana mais eloko ozapela mbongo ya kopesa te mais eloko kuyi ko sala te yaka baninga okote ya baninga ndenge nini lero moni mate ya moko ndeko moko asali video o ezo te ya baninga kabola yango ozo sala musala na yo balobaka lakisa mutu ndenge ya koloba mbisi akozala malamu ke opesaka ye mikolo nyonso. Lelo tozomona phénomène wana Congo batu mingi bazwa engagement ya ba famille oui mususu ezalaki par obligation tata kufa mama tikala ye moko baza na ressources moko te aza obligé faut soutenir parents na ye mais batu mususu bazwa kango par orgueil bamibimisaki ke bango ba boss bango bala patrona bazwaka et ça nini et réduire bande konabiso na kifenéantisme et réduire bango bakoki ko luka lisusu te et réduire bango na buzoba que lelo so tindeli ndeko no $100 otindeli $50 amoni yango eloko pamba akota raba abengi chéri abengi chéri na ezala mosi bien mobali basilisi yango kuta lobi eza moke pona nini pona biso batu toza na libanda ya mboka toyebi ko éduquer bandeko na biso pété toyebi te po biso moko awa éducation ezate biso moko mayele ezate 95% ya ba diaspora ba ya poto baza na formation moko intellectuelle te ba apprendre le côté or que poto to ya pona ko apprendre mutu yo babeni mutu ya solo ya mukili o nzamba sala tu dois apprendre tous les jours tu dois te poser des questions tous les jours. Mais Congolais, à part Bilamba, à part Babar, à part Bassi, à part Nibali, Congolais apprennent à Kanaïté. Comment se fait-il yo maman? Oyebi ke mboka no ezali pasi. Oyebi ke bandeko bazo souffrir. Mais olamba biloko mwa makayebu mwa madesu mwa vini ozolia ndako na yo o filmer yango ah ngala liaka bien ngala nini o filmer ba meuble o filmer ba nini tout pour la kisa nini pa bandeko wana bazana pasi pour ola kisa nini est-ce que ozo rendre bango service eza mawa mingi bozana cause ya souffrance ya bandeko na biso oto tikala bamboka bandeko mingi bazo souffrir parce que bazo souffrir pour la diaspora bato bazana libanda ba initier bango ba koti ba laksi bango makambo oyo ya mabe banzela ya mabe ba laksi bango ke vie eza facile ba laksi bango ke soko za na Congo ko débrouiller te zela kaka oya poto bongo débrouiller du bango pe bakangi maboko bakangi nyoso du bango soko tinde $50 $100 on na ngolo côté parce que ayebi ke awa yo za na nzete na chambre na yo oza na nzete na ndako na yo okobuka ko tindela ye donc voilà. Donc, diaspora, ozali, na responsabilité ya munene na mukili, oya, po ozwa mayele. Mayele wana, po tinda biso, tutonga mboka na biso. Bakoko na biso,
na mukili bakweyaka po bapekisaka bango ba ange o babimba mbasi bazali koya bayebisa bango ke ta bamindele bakoya bokeba bayokaka te bakweyaka sikoyo nzambe po lelo bozoloba ke Kongo yango kaka pasi tokobika mokolo nini Kongo ekobonga te non Kongo ekobonga mais ezozwa retard pourquoi ezozwa retard parce que conscience ya bato ezali te nzambe aza na ordre et puis aza juste et puis azali bolingo il faut bato bayeba bamesana bazwa conscience ke mboka batongaka yango mboka il faut en ordre mboka il faut sur le plan mental bato ba comprendre baza na ba réflexion juste yango to na poto koyeba bato bakweyisa biso o bakweyisa royaume Congo o ba boma de millions ya bandeko na biso bakoko na biso bazalaka ndenge nini bavivaka ndenge nini yango nzambe na nguya na ye na bolingo na ye abimisa biso toye totangi na bango tovandi na bango tolali na bango tolie na bango toyebi kiye mundele toyekoli minoko na bango soko ke na bamboka nyonso na mokili Kongo bakongole ba noir bazali donc nzambe na bolingo na ye asalaki bongo mpo na nini po le Kongo ebano telema le Kongo ebano telema soki baye mpo bakosa biso bakoka lisusu te parce que toyebi nyonso ezala minoko na bango nyonso toyebi yango toyebi politique na bango nyonso po tokweya lisusu te parce que nzambe so alobi akokisa ngo lelo akokisa makambo ya Kongo mais soki akokisi yango lobi baye so bakosi bilo bokweyi eza na litomba moko te bandeko politique oyo bomonaka oyo bazomene lelo bamindele bomoni papa na biso président na biso Félix azobunda mikakatano bazotia mikakatano bandeko na ngai bo salaka ba analyse moko juste bolandaka ba journaliste ako baoleka ba YouTube te bazoleka ba kini te wana bamusu bazala bango bavandi bazala ba parti déjà donc bazwa déjà ba parti na bango basalelaka yango ba raisonnement na bango ba réflexion na bango et bazaka na avantage ya parti na ye bino bondimbi Rwanda kaka Rwanda wana et agressé et colonisé Congo ndenge ezosala lelo kaka Rwanda ye moko non bandeko non eza Rwanda te politique oyo baosala na Congo wana pillage oyo baosala wana e bakoma yango meme na mikanda botala meme charte ya impérialisme bakoma yango Congo basala yango comme espace moko ya richesse ya mukili ya ba grande puissance nyonso ya mukili badefinisa Congo bongo donc eloko kazangaka bazwa Congo mbala moko me bakoka kozwa yango te mpo mvuluzi kimbangu mokolo Congo nzambe putulendo Congo kalunga Congo mbumba eza mboka na ye bakozwa yango te parce que mabe koki kolonga bolamu te eza Rwanda te Rwanda alati masque ya occidentaux ba Rwanda balati bango ba masque ya occidentaux na sima ya Kagame na sima ya bato wana monsieur Pierre azakuna monsieur Jean azakuna monsieur Robert azakuna monsieur Bernard azakuna madame Clinton azakuna madame donc bango baza na sima moyemba bibi monsieur zate batie Rwanda likolo po basala confusion bakoti liblo bana mulenge soit disant baza bato ya Congo po basala confusion wana po le bokolo ba bibi mais bino na bino bozobunda mais et bandi lelo te po boyeba ke mundele azali mwana mundele ya malamu azalaka te mundele azali mwana oyo ya uta na descendance ya kisatana mundele uta na kisatana makila na ye ebeba banda bokoko na bango eza makila moko diabolique bozwa bible botala nzambe na bango nazongi lisusu il a fait les 4
êtres vivants autour de l'être, de Dieu créateur. Ya bango, ezalaki Yahweh, Jova, obobengi, Lucifer. Koko na bango yewana. Ya biso, nzamba mpungutulendo. Ya basiatique, Izwara, Nirvana, nzambe na bango, représentant na bango, parmi les 4 êtres vivants. Et, ya barabi bazalaki Allah. Donc, les 4 êtres vivants, bango wana na tangeli bino. Mais Yahweh na bango, ya occidentaux, ba peau blanche ne bolobaka. Atinda bango nini? Les bazo bima en Égypte. Bo piller batu bandeko bo piller égyptien. Bo boto bango biloko na bango ba or ba pani biloko nyonso bo boto na bango ngo. O nazo ba bino bandeko, bo zwa Bible bo ko pesa pasteur na yo, po yo comment o mela makila non seulement à Yesu, mo mela makila ya pasteur na yo. Po comment peut-être makangu na ye, soko comment pirier, soko comment mwasi na ye ou bien mobali na ye, ya prophétesse na yo oyebite mais zwa yango kende yebisa ye. Tolobaka ngo tomelaka maite. Yahweh alobi na bango, bo piller ba na Égypte, bo yiba bango, ba or, ba bijou na bango, bilamba na bango, ba pan na bango. Yahweh alobi na bango, toujours na occidentaux wana ba peau blanche na bango bana na ye, que ba nyama nyonso ekokufa na maladi bino bolia te, bozwa botindela yango ba mboka mususu. Do botindela yango ba race mususu ba lia po bango bakufa. Donc nzambe obino okumbisaka aloba bongo. Do yemda tinda pillage o esala makalelo, o bozomona yo sala na mboka na biso, c'est Yahweh l'auteur. C'est Yesu wala okumbisaka, c'est l'auteur. C'est le pape au bomona kana l'auteur. C'est les multinationales au bomona kana, c'est des auteurs ya biloko wana nyonso. Donc ebandi la nzambe na bango o ya tinda bango, bana na ye bazo continuer la même politique échange à kate. Mais bino na buzoba na ignorance bozo ke lokangama lisusu na bango. Mundele ya wana sekaka biso. Bomona na bilili ba mindele ba oseka biso parce que ba yebi vérité. Bino bo yebi te. Mutu azo bomaya bengo le brebis. Ba pate. Bangulu, bantaba. Yo ke wana okumbisaka ye. Mais soki ba bomi yo be ba bomi mwana no ba bomi tata no ba bomi mama na yo. Olelaka pona nini? Pourquoi tu pleures? Pourquoi vous pleurez? Hein? Botala bandeko na biso susu bana. Baleki na biso bana na biso ya mike ba uto kufa. 22. Soki samedi ka ko uto leka. Pona nini? Po mboka ezana désordre. Po mboka eyambi milimo mabe. Bana baza sous na contrôle te baza troublé. Milimo wale ko troublé na bana na biso. Siko génération nini eko tonga Congo. Nini yango eko telemisa Congo. Il n'y a plus d'autorité, il n'y a rien. Namboka na biso. Bana bazo kufa. Peut-être bakende ki bozo bakako bakende ko sa kindumba, mais bakende peut-être ko somba biloko po bateka. Mais bakufi bandeko. Mais il n'y a pas d'autorité. Surveillance na mboka ezate. Oh, autorité moka la kisa. Moi je suis l'autorité, je suis là pour assurer la sécurité de la population. Bah ezate. Botire pour les sauter. Botala. Botala bino moko. Mboka na biso. Botala. Botala mboko tozo benga Congo. Oyo ezala ba président, ezala ba ministre, ezala ba tunyo so botala. Awa na zandu soki na wenze. Pai bazo teka biloko bato bazolia. Botala bino moko. Botala comment mboka oyo batu oyo azana mutu azana esprit mboka batu bavanda ka be place aboye batu balia ka place aboye balamba ka place aboye bateka ka be place aboye entre ka ba mama oyo bozomona bafuta ka ba taxe bafuta ka nyonso mais ba commissaire des zones ba ministre ba bourgmestre gouverneur
président, il s'en fout de gens, on a la population. Et le blanc bango est côté. Botala bino moko. Siko mboka wana. Mboka ya boye. Botala ni bazoteka, ni bazotanda biloko bateki, bazoteka. Tout ça, c'est les œuvres de qui? Boye bisanga, oh ça va œuvre nani. Soki ya Yahweh te. Soki ya Yesu te. Yango wana ba œuvre na ye. Banda Yesu akota na Kini. Banda akota na Congo. Banda akota na Afrique. Et là, on est tous au monde. Malade liwa nzala. Salité. Batu babosani ke, il faut komba même lupango na ye. Biso, Congo est changé na nini. Biso to kolika na Congo. Matiti, salité wana. Tozali ko sala yango, tozali ko longola yango. Pourquoi le sala mangalisou te? Pourquoi les gens partout à foulou? Liboso il y a la commune. Foulou le matin, ma casse bon, bah tu vas respirer, bah vous êtes malade. Pourquoi biloko wana? Pourquoi l'érosion wana est belé tondi na Kisasa? Bah vous tonganzela bo ebuka nango. L'érosion. Pourquoi la inondation o tondi na Kini? Kasi liboso banzile ça qui? Pour les gens buka na boyete. Pour les érosions ça qui boyete. Bandeko kozanga bonzambe ya solo bonzambe na bino eza liwa. Kozanga bonzambe na bino eza liwa. Batu ya Congo eza dirigé na milimo ya mabe. Congolais nyosu oyo aza na responsabilité akosala eloko te na Congo. Oyo nyoso bozomona wana eko changer eloko te na Congo. Ngai naza président na ngai aza nakobenga ye président na ngai Papa Tshilombo. Mais na yebi ke tokozala déci toujours. Parce que Congo eza mboka moko ya Nzambe. Congo eza na ba base nango ya bonzambe oyo faut tambola. Quelle que soit la volonté, oh papa na biso aza nango. Na sengi pe botie ba qualité botika ya sala musala. Mais Congo il faut zonga na bonzambe. Ya tozo senga me ba konzi ya mboka ba tala histoire na biso. Ba tala histoire na biso. Ba yoka o ba kokolo biso ba loba. Pour ni ko loba kinga azali muluba, nga azali mu Congo, nga mais euta wapi? Euta pa ba koko na yo. E banda pa ba koko na yo. Ozolo ba yango me obosa na yango. Comment ozolo ba yango obosa na yango? Bo kana nu makambu. Kadhafi aloba. Natanga kaka mbangu. Mohamed Kadhafi aloba. C'est pas de quoi atindelinga yango. Je ne vais pas en exil dans un pays étranger. Je suis né ici en Libye et je vais mourir ici en Libye. Ce pays était un désert, je l'ai changé en forêt où tout peut se développer. Nul n'aime cette terre plus que ses citoyens. Si l'Europe et l'Amérique vous disent qu'ils vous aiment, soyez prudents, ils aiment la richesse de votre terre. Le pétrole et non les personnes. Azol Baba Libyen. Ils vous aident à lutter contre moi, mais il sera plus sage pour vous de lutter contre eux parce qu'ils se battent contre votre avenir et votre progrès. Bandeko, il y a un bomoni papa la biso Tshilombo zawana. Bomoni ba leila wala ba nani bazoya. Comment bango ba yebike toza na président moko o ya zali wala za président ba congolais ya biso. Pourquoi? Batinda ba vice ba joindre bango ya ONU wana ba ya lisusu na Congo. Non seulement yé akutana na président na biso, ma kokutana na ba Fayulu, akutana ba bata Kabila, akutana bato oyo nyonso ba momi mboka. Pour chercher quoi? Donc bazulu ka lisusu, bazongisa lisusu. Donc bazongisa lisusu mutu na mai. Donc oyo papa la biso Tshilombo bazulu nga bima, ami bimisa kuna, bango balingi bazongisa oso na ndengo, doit provoquer dialogue moko au Union nationale et puis
bato oyo kaka bazalaki mabe wana biso ozomona babebisi mboka bazonga lisusu bato wana sikoyo bakozonga bakosala la même politique donc balingi te mboka ebima parce que eza ndenge basala makambo na bango na charte na bango ya impérialisme bamoni ke soki mboka na biso tokomi komona clair ndenge tokomi kofongola misu boye bango bakokweya balingi mboka ezala na désordre bon bavie kitaka na est bayibaka baminere na biso bakendaka nango donc peuple congolais komba na biso ezali mpona papa na biso Félix te bobundisa ye te komba na biso ezalaka mpona barwandais te bobundisa bango komba na biso ezali mpona baimpérialiste wana bamultinational wana baoni wana ce sont des diables les enfants du diable oyo Yahweh atindaka bango wana oyo bino yo olvandi na ndako na yo ozosambela Yesu ozosambela Yahweh donc tu encourages le mal tu fais partie des sorciers tu fais partie des assassins qui tuent tes frères tes sœurs. Donc, on doit se battre contre les impérialismes, contre les multinationales, pas contre Bissomoko, Papa Bisso Chilombo, ni Bisso Nabisso, ni Rwandais. Les Rwandais, ce sont. Et ça, net Mukila, ya Ngombe, Rwanda, jouer wana. Mais Moutouna Nzoto, ils en ont bangote. Et ils en profitent, parce qu'ils ont eu occasion. Donc, vous avez la réflexion. Les bozumuna bamakamwezo leka, bokanisaka, boyokaka, bokanisaka pe. Bozalaka kate yoki likambu, ah biso boy, bana IDPS. C'est bien on bazo sala, mais faut pas fongola pe misu. Ba iba ke combat la biso pa ezali. Batika ko finga ba papa Fayulu, batika ko finga ba nani. Combat ezali contre le multinational. Faut pas télémer la multinationale oni. Mopolo bazo kuno tia wana ndenge ba ningisi wana ba ningisa mikolo faut que no sala yango bana IDPS faut que no sala yango na bana ba tu ya oni les chasser ba lei la wana nyosko benga na bango boko mona Congo ko telema parce que bango baza na base ya shit ya Congo balingi ba kabila na baza kaka na Congo balingi ba toile so saki makambo o ba bebisa Congo baza kaka wana et ça a intérêt na bango divisé pour mieux régner. Vous armaillez les bandeko. Mon message pour vous, peuple de Libye, il vous aide à me tuer, il vous aide à me tuer, mais préparez-vous à souffrir. Mon message pour vous, l'Amérique et l'Europe, à me tuer, soyez prêts à combattre un terrorisme sans fin, ce sera le prix à payer. Il y a un tout le monde en Libye. Avant de réaliser votre ignorance, les terroristes seront déjà à votre porte. Kadhafi avait demandé au gouvernement nigérien et britannique pour séparer le Nigeria en deux sortes que... Bon, il est bon que nous regardons ces 16 raisons réelles pourquoi ont éliminé le colonel Kadhafi. Vous voyez raison. En Libye, il n'y a pas de factures d'électricité en Libye. L'électricité est gratuite pour tous ces citoyens. Voilà les Kadhafi Azali. Il n'y a pas d'intérêt sur les prêts. Les banques en Libye appartiennent à l'État et sont prêts à accorder à tous ces citoyens des prêts à 0% d'intérêt par la loi. Donc, on va payer ça banque sans intérêt. Une maison est considérée comme un droit de l'homme en Libye. Kadhafi a promis aux Libyens que ses parents les recevraient une maison jusqu'à ce que chacun en Libye ait une maison. Tous les jeunes mariés en Libye reçoivent 60 000 dinars, donc 50 000 dollars. Oh, l'éducation et les traitements médicaux sont gratuits en Libye avant Kadhafi. Seulement 25% des Libyens ont été alphabétisés. Aujourd'hui, le chiffre est à 83%. Les Libyens considèrent l'agriculture en première place et comme une carrière. Ils ont reçu des terres agricoles, de l'équipement, des semences et du bétail pour relancer leurs fermes, tout gratuitement. Si les Libyens ne peuvent pas continuer leur éducation, on trouve des installations médicales adéquates en Libye. Le gouvernement les envoie et finance leur séjour à l'étranger. Dans la Libye de Kadhafi, si un Libyen achète une voiture, le gouvernement lui offre 50% des prix.
du prix. Donc, le gouvernement, son voiture a juste 50% de charge. Le Libye n'a pas de dette extérieure et ses réserves atteignent 150 milliards de dollars, maintenant gelées à l'échelle mondiale. Libye, parce qu'il y a une dette. Nini na ye. Réserve na ye en bongo, 150 milliards de dollars. Mais les gens sont toujours bakanga yango na ba multinational. Ba moniti na ba bomela ye. Si un Libyen est incapable d'obtenir un emploi après l'obtention du diplôme, l'État l'emploie et paye le salaire moyen de la profession jusqu'à ce qu'il trouve un emploi. Une partie de la vente d'huile est créditée directement sur le compte bancaire de tous les citoyens libyens. Une mère qui donne naissance à un enfant sous Kadhafi reçoit 5 000 $ d'aide pour l'enfant dès le départ. Les pains de Libye coûtent 0,15 centimes pour 40 miches. Vous ne pas. Kadhafi a réalisé le plus grand projet d'irrigation du monde, connu sous le nom de grève du Vermen. La rivière la plus grande réalisée en main nue par les Libyens pour rendre l'eau facilement disponible dans tous les déserts du pays. Si cela est appelé dictature, je me demande quel type de leadership ont les démocrates. Boyoki binomoko. Makambo Kadhafi azakosa na Libye. Soki to lobi ke bato ba yela biso Yesu, ba yela biso Yahweh, ba bomi mboka na biso, ba bomi mukili, bozo ndimate. Siko ba bomi Kadhafi pona nini? Parce qu'il y a ça qui m'a là mon peuple naïe. L'air bazo ba Kadhafi a bombardé peuple naïe. Il y avait des journalistes occidentaux, ba journalistes mususu moi maintenant ba témoigner qui ba lobi ke ezaki Kadhafi te ezaki oni mutazaki ko bombarder peuple libyen pour faire croire bango que Kadhafi pour monter pression pour le président la bombe assassiner. Voilà mensonge. Bandeko. Eza pasi. Eza pasi mingi. Bandeko na biso. Yoka susu awa. Un Africain a bengisi chinois moko na aki no sambela na église na ye. A landé na église, a même na église aki no sambela ye. Chinois a tout nié. Attends, tu es en train de m'inviter à l'église. Yoka africain wana. Oui, à l'église du grand prophète américain West White, le prophète des grands miracles, le seul homme au monde. Chinois tout nu. Africain. Vous n'avez pas aussi une religion propre à vous. Vos prophètes à vous sont aussi des étrangers. Yoka chinois tout nu. Donc, vous n'avez même pas la religion propre à vous. Même les prophètes, vous êtes toujours étrangers. Que vous êtes terribles et misérables, vous les Africains. Je n'aurai plus le temps pour votre quitte et je dois vous quitter maintenant, mais c'est que vous êtes bien habillés. Merci pour le pagne africain. Chinois ont lié. Les Chinois murmurent celle en partant. Pauvre Africain, il ne sait pas que ce qu'il appelle pagne africain et dont ils sont fiers sont les tissus hollandais fabriqués dans nos usines en Chine. Ce message est un appel à l'éveil de conscience des Africains et ne souffre d'aucune impartialité, d'injustice ou de discrimination. On ne monte que sur un dos courbé. Bantou, le Bantou, réveillez-vous. Boyoki bandeko na ngai, pai muyindo, même chinois autour na yo, même bonzambe na yo. Il faut que nous soyons capables de battre mususu. Il faut sembler capable de battre mususu. Et ça nous coûte moulaï, on de quoi tindelingaï. Et bandaki que Congolais wana zo ibsa chinois wana que ya za docteur a étudié ba histoire ya ba écrivain, ba chercheur, ba savant, ya France, ya Europe. Chinois la ibisi ya bi mais oh. Yo tane ho mubimbo pasaka kaka. Et nous avons étudié l'histoire ya mboka na yo. Bon, vous passez le temps à étudier l'histoire ya mboka mususu. Oh, ils ont un avantage na ngote. Voilà les intellectuels, ou bien les intellectuels yangwana. Bon, tous les intellectuels congolais, a une histoire ya Congo depuis 1400 et quelques.
Botuna il y a combien de fleuves et de ruisseaux dans mboka na biso ou et de rivières ayebite. Botuna ye mbanza ngungu ezaka wapi ayebite. Botuna ye avant Mobutu aye botuna bana ya Congo ele kaka ndenge nini ndala zalaka bayebite. Mais histoire to yebi kaka l'empire carolingien tout na bango bayebi yango. Bayebi yango intellectuel na biso. Et c'est ce gens-là oh tozo peut sa pouvoir va diriger bamboka na biso. Soit disant ce sont des intellectuels non bandeko. Tala eloko bomi mukili yango yo. Eloko bomi bino ba congolais biso ba yindo yango oyo. C'est ça. Le malheur des Congolais, c'est ça bandeko. Ce n'est pas pour nous. Ce livre est trafiqué. C'est un livre comme tous les livres. Na grec ba bengi yango Bible. Na anglais ba bengi yango book. Et puis le français, en français c'est livre. C'est comme tous les livres. Et ça n'est pas livre nyonso. Et ça livre sainteté, et ça maloba ya nzambe te. Et ça li makambu oyo batu ba imaginer ki ba commis. Ba sali ba scénario na bango depuis ba 323 ya Constantin le Grand. Ti ba sali ba nini na bango. Ba komeli bino livre oyo. Ba bakisi les bakine ko bomba bakoko na biso na Alexandrie en Égypte, ba zui na ba papier riche na biso oyo bakoko na so ko conserver na bibliothèque wana, ba zui makambo na biso, ba changer ba kombo na bango, ba sali ba bakisi makambo. Oyo eloko bozo bomba Afrique yango oyo. E bomba moyindo, ce n'est pas pour nous. Ya bozo mona bokepa marabout azo salela yango na Coran. Bokepa ya féticheur, katier, botala ka bango. Bombo na bango ba osala la Bible na Coran. Soit disant mukande ya nzambe bango ba osalela yango. Eza ya bisoté. Le malheur du peuple Congo, le peuple noir, c'est ça bandeko. Eza na litomba mokote loko. Eza liwana yo eloko ozolanda liwano yango yo pa euta. Pasi na yo nzala na yo euta awa. Bandeko nangai. Le malheur ya Congo yangoyo nangena sukisa wana bakosa biso na oyo bakosa bino na oyo yango ezobomati lelo yango ezokosa bino lelo pesa litamba mususu babeto mbata fuka ma osambela menzambe wana lobi bozo banyamo bakufi botinda ngo pa mususu azali na kati obimo kumbisaka oya lobi bozo bana ya liboso babota mo pesa sacrifice ya mibali iye yo lobi yango boyi ba égyptien iye muta lobi yango ezali awa. Et puis awa kaka balobi na bino ko sambela nzambe mususu te ke nzambe ba koko na bino ba sambela ki botala ne ba sakana na bino ah ba ebisi bino clair je suis l'étoile filante du matin ngai mutu ba bengana na likolo na ba koisanga na se balobi na bino bo fongola mitu bo senga nzambe asala likolo na se après ça bino mayele na discernement po boye ezali pasi bandeko mikolo ko yeko zala mikolo ya pasi so bo boye ko yoka mikolo ko ya ezala mikolo ya pasi nzambe asali nyonso atindi basali na ye mingi baboma bango mingi banyokola bango batumba bango mais nzambe na mawana ye azwi mayele mike mike atie biso na mitu na biso na mayele na biso mike tolakisa oyo bakoko bazali koloba o basalelaki na nzela ya bonzambe yango tozoloba lelo mais bandeko bozolanda te ezali pasi bozokende na pasi tozokende na pasi tangu esi ekoki 2022 tokolekisa yango te na Congo biloko kosalama na Congo na esalama te na mokili oyo ba prophète na bino wana ba pasteur na bino bazoloba wana nous on connaît ça depuis longtemps depuis kala toyebi parce que mvuluzi ke mbangu mobiki sina yo Congo
mwana ya Congo aloba yango depuis 1921. Donc ba prophète na bino bazolo bana ba nini wana parce que moyini mutu ya maseke a inspiré ka bango azwa kaka biloko oyo uti pa donc c'est le copier coller. A copier kaka ya zane photocopie azo inspiré ngo batuna ye. Po bato po azo bisabino bazana bonzambe te bazala bobungi. Mais mutu na bango wana azo inspiré bango. Po walo bana bino mwandambu po ayebi nyonso tu bayebi kaka ndambu. Ils savent même pas et ça la ndenge nini nani yango akoya po ça la bon bayebi te. Akouta wapi bayebi te. Po na bino akouta pa ya Yesu. Mvuluski mbangu bakoko na biso abundaki po to longa na esclavagiste po to longa na bohumbu. Lelo yo bozo ganga to longa na bohumbu. Bamindele bakangi biso bamindele ba posala biso boye to comme na bohumbu ba Rwanda to comme na derrière les Rwandais, il y a des blancs. Mais les lobos, sont bozonga kuna, bozongi bizongisa kuna, parce que vous adorez mutoyo. Oya zali anakati. Oya lokabino bane bo mwana ti lelo. Alors, boye ba ki boza maladie. Maladie mentale est plus grave que physique. Aliénation mentale est plus grave que physique. Boyeb ça va pasteur na bino na lobango toujours auto lobaka. Boyeb ça va pasteur na bino ba pesa bino explication oyo mususu bazana ngo. Bila na bango na Congo eza nini? Depuis ba kota na Congo ça fait 5 siècles. Ba kota christianisme bila eza nini? Ba pesa bino yango. Buta ni bana bazo kufa. Il n'y a pas d'éducation, il n'y a rien. Chacun pour soi, c'est la jungle au Congo, mais il y a plus de 100 000 églises dans la ville à Kinshasa. Pour la nini? Pour Bonzambe Zatekuna. Le pays est dirigé, la nation est dirigée par les démons. Oba memeli bino. Oba yeko lakisabino ke yende nzambe aza démon pour la biso ba Congo. Donc voilà la réalité ya ngwara bandeko. Bolongwa kuna. Tozonga na nzelo yo mvuluski mbangu elakisaki biso mvuluski mbangu elakisi ko kundola mutu ayi ko kundola makambo ebomba naki po bonzambe na biso eza sikate biso kutuzaki na mukili liboso me ba tufaki yango ndenge Léopold Debokota bobeta na Gigol bomona makambo loba ba tufaki yango poto bunga ne ba bungisa biso yana mvuluski mbangu nzambe akotaki na kati na ye aya kokundola la kisabiso na mama ki pa vite ba la kisabiso bo solo na biso poto bika me bolingo bika te bandeko mikolo komi ya kotanga bokeba yo oza mutu makasi yo liko na ka pasteur na yo soka zaka nani pai na yo soko komisa ye nani boyeba e ozala somo na suki awa pona lelo boka bola video oyo bandeko na ngai tosala ba video na pasi pona bino nyoto tosala kaisa na ba effort na biso moko na ba effort personnel donc les tozo tinde la bino bozana na bolingore ya kokabola yango po esali ça peut bandeko mususu balobaka lere mutu akomi ko se poser ba question a pas solution a pas vérité de bo kabola yango na bandeko ndeko to kabola na partage na ba WhatsApp na ba Facebook ba nini bo kabola yango bo tia privilège ba vidéo oyo bo privilégier yango c'est très important bo landate po papa le makaka mta osala yango papa le makaka boye hein non bo landa bongo te mayele kako ya mukebo zo mona mayele wana ikoiko bikisa bato ebele parce que ça mayele na ngai te eza mayele ba koko na biso oyo yo zali o basala ke yo zala lelo yango biso tozoloba bokabola yango partout bo partager bandeko boyeba ke bakosa biso eloko esala biso mabe oyo eboma biso oyo ebebisaka biso yango oyo numéro na biso ezali 07 51 88 68 78 07 52 17 52 02. Naza na regret mingi ya koba bandeko na ngai mawa mingi biso bana ya Congo
tozala ndeko azobela na Maroc tolobaki mutu nyonso akoki kolukile même 15 10 20 dollars atindela ye toboye kopesa komole po alingaki te alinga eza neti azo se gêner mais aza na pasi misu azomona lisusu te il faut azwa mwa traitement po azongala kisasa aza ndeko na biso nyonso ozala mwana ya boye ozala ya boye ozala ya mwana ya osambela soki wapi ndeko na biso nalobaki bobenga numéro na ngai bobengi ngai na kopesa bino numéro na ye bino moko bobenga ye moi je fais que na pesa communiquer po bato ba aider ye mais oyo se tikali yo moko soko bengi na kopesa numéro osololi na ye bandeko ba congolais bana ya Congo buzala na mawa na mitema na bino 10 20 eza iloko te oyo kokanga vi na yo mobimba pona nini motema makasi boye biso ba congolais pona nini motema mabe boye biso ba congolais ndeko wana sobo yoki lelo likama mabe kweli on regretter si mana on regretter le ndeko zo senga au secours bino sobo baluki bino sobo komika ba problème pour la 10 euros pour la 20 euros beaucoup bino nyonso ba problème pona tobongisa mboka ndenge nini na mitema oya makasi boye bolingo kaka na munoko kosalisa kaka batu soki intérêt moko ezata kosalisa moninga te pona nini boye biso ba congolais pona nini boye yango bas mitemo batie biso na kati na biso euti wapi vraiment Yahweh Jehova Lucifer aza makasi parce que eza incroyable ndeko azolela bongo tolobi miso ezomona lisusu te auti kobenga nga ça fait 2 jours azotuna ngai pour la bande comme susu o balandaka mais et au sale loko te boyeba ndeka seka kaka moninga ne ndeke po monaki bazokima libanga tuti akwei na se bayeba kiteke yepe mokolo susu libanga ne ko tuta yi boyeba ka yango bandeko l'enfer c'est ici. Le bonheur aussi ezalaka. Oyo bozo sala, ndenge bozo sala eza malamu te. Bofungola mitema. Bolingo mibeko na misala. Bofungola mitema. To salisa ndeko na biso. Oyo azolela, oyo azomona pasi, oyo azana pasi. Matondo mingi na tiki bino, bozala malamu pa bozali. Tokutali mbala ya sima, vraiment bon partager vidéo partout où vous allez vous partager la vidéo botinda pas batino même ba fingi même ba ça ils ont un problème té le nécessaire au sala musala na yo oyo ko sala matondo mingi nzamba puntulendo azana na bino na kombo ya mvuluski mbangu matondo